No libro, toco yo acá. Il y a Olangi, Gloria Olangi, a bini na fête, y anniversaire y a moana. Gloria Olangi, a voa anniversaire, y a moana moninga na ye, a bini, pe a simbi micro. Est-ce que Gloria Olangi, e loko nini zako leka, a koma ne sengo boye? Est-ce que azo sentir kaza toujours na liga ya munene? Azo sentir aza toujours poids lourd ya net? Azo sentir toujours bako benga ye adversaire ya Karine Mokonzi ou bien tilelo ayebiki azali adversaire ya Karine Mokonzi? Me loko gana monika gana Gloria Olangi amati quelques grammes pazali à l'aise na isengo yango kati danse me bandeko likambo itali Gloria Olangi na kanisa atanga na néglige yango ba chinois ba ko néglige te e bongo mami a néglige koma yeko tout le temps a yebiki e mili azo tala ye yepe fo tala mili. Nazolo bele mili mususu, azo na Afrique du Sud. Mais Gloria Olangi na Karine Mokonzi, eza toujours. Hehehe, mokiliango atuka, eza penza alangi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote ba toyo. Balingaka rando naba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon naba jeune fille mbote bana mike naba bébé mbote ba Sainte Noirite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo bandeko foko yeba ezali boy Gloria Olangi azana Grèce. Mais toujours, les sounaïe et Zali, toujours côté Karina Zalak. Karina Zalana France, les sou, ya Gloria Olangi et Zawana. Et tambolak ali kolwa Karine Mokonzi, n'denge moui na sanze tambolak. Alors Karine Mokonzi, les sou neza wapi. Non Karine Mokonzi, mi sou neza place na ye moko, mende a yebi. Gloria Olangi existe. Karine Mokonzi yebi azan avantage premièrement za icône. Alors, si kosoto kiti na monde abastar, na monde internet, na monde ya pesa bilengi mikola mikolo. Ayebi ki Gloria Olangi atikali musika. Melokola atikali musika azamu tako neglige te. Ni ya kobwa ke la soyi. Karina Kosi oyebi yango. Alors Gloria Olangi ayebi ke soki nalingina bunga lokola mungwa te na limwa lokola mungwa te e bongi na vanda kalme na talaka kaka po nivo Karina Zali nivo akena soki natali nano za ikone. Deuxième manatali azana ba fanatique azana mpire mobimba. Alors nga Gloria ponazala toujours adversaire na ye ou bien ba considerenga adversaire na ye na minute yo eloko kosala mususu eza te kimia kaka bouche b. Alors Gloria Olangi tango aza kokanga munoko aza kolobaloba susu boyete. Alors ayebitine. C'est quoi yotango aza ko sepela? Parce que monike na Grèce, ba tye yebisika ne sengeli. Na kanisa, bomoni na fetu wana. Oya keyi, anniversaire ya mwana wana ya mobali. Ya kamaradi na bango. Tango na lobi kamaradi na bango, parce que trésor elumbu, yepe azalaki wana. Alors, le Gloria Olangi,
azalaki na feti trésor elumbu azali alors Gloro Langi akosenga lisusu nini yango na Gloro Langi atondi na esengo azana esengo ayebi image wana ekolobisa mokili me ezolobisa te kaka papa robo mutazoloba. C'est tout à fait normal parce que Gloria Olangi aza ko sale loko mokote mokilipe mwechaika ezate pozo sale loko mokote aza difera na Karine Mokonzi poso ki Karine Mokonzi mutazalaki na Grace azo sale loko mokote mokili elingaka ko loba poza icône bande ko place wana bo comprendre nga mwa bien tangbo cheka Gloria Olangi anniversaire ya Karine Mokonzi. Mais bo yebike, ce qui va changer ma place. Karine Mokonzi a commis la Grèce. Azo mouna na te, azo sa le lokote, bokolobele kaka. A boti, bokolobele kaka. A komi mwindu, bokolobele kaka. Bokote y kaka toujou bisika zalaga po aza ikone. Alors Gloro Langi, ce qui a komi bisika Karine Mokonzi. En tout cas, bokolobele moussala na ye. Boko ya pe boka bino mabanga pona musala na ye. Na kosi, eza bongo. Soki oye pona ye bakaka. Soko oye pona ye sa musala. E la kisi, ozana kanda Karine. Alo soko ozana kanda Karine, okende soso wapi. Okende ba Grace Mbisi, okende ba Gloro Langi. Po miko kita kanda na, miko kita te. Eko kita te. Ya mwana foza anwa lezi, nengi papa robo zalaka. Ba blokeye azali kaka lezi. Atala koto azali kaka lezi. Parseke papa robo. Yali nga kaka rando. Memi ndengi na zolo bela boye. Pona osala ni. Pona kubo tchaka gelo na linga kati. Rando te. Bon. Ebo tate. Tazo zela nanua Olga Kabelo. Na Karine Mokonzi wana ndi mte esplose. Bona chiki mino. Bo chika na malamu. E chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on
Ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda. Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JPK ama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JPK ama. Bonjour, je suis à la Komba, Je suis à la Komba. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.